Tonyo soya fonga To wosa na le loko swana Toni pe sampo na ekolo To bota ma ba kongole To totika la ba kongole Olinga tia ekolo mo susu E ako kabola mboka biteni Mitema ya ba kongole Eko mi kopela na ba moto a souffrance To komingele lo nansuka Panso to la muka to la ndela mboka Boyakani toyokana Tolukande solution ya Congo Togunda peko swana swana Nakati na biso lelo totika Ba landia air de vérité Bonjour, bonsoir, na bino batubozo landa biso, na miniti oyo na kati ya Venice TV. Toza bel et bien, on a Londres, place oyo émission Père de Vérité, et tout à l'heure. Toza émission na bino, na si ya bino surtout, tango émission et les gars, ozoa, ne fisque quelque chose. Alors, avant d'entrer dans nos émissions, nous sommes dans la yom tozo landa nga, soukouza na camarade moko boso lana ye, na miniti oyo a sepe la rana émission. Mais quand on a eu l'oba et quand on a bandi, masolo sika et yango epe, tozo banda yango. Alors, on a l'ingin nano na sengana no sori na ba melomen nyo sotou oyo te le ganaki semaine passée pour nous signaler na bino ke le 14, tozo la na hommage ya concert mouro et obeta pour na cadre ya hommage ya papa taboule oyo aouti ko tikabiso. En tout cas, il fallait que tout ça là, tout s'organiser pour tout bien que les mélomanes surtout, bah y'a tout bête à concert on a pour na cadre ya mémoire naï. Alors concert on a est à canceller, na ba raison mon reboué, na quoi puyango, na quoi pèse abino vraiment raison pendant ming ming t'es. Donc par rapport y'a producteur, oh yo alinga qui a ça la liste solo on a à pèse message qui concert est à vraiment canceller. Donc vendredi oh yo et le moment aux alaté, alors samedi oh yo lobby. Et là au moins ils vont s'arrêter parce que concert on a batté belle bandeau bas outa de partout mais et ça dit moi inconvénient moi il faut que n'importe qui et ça dit que concert on a et vont s'arrêter vraiment sorry na batte oyo bah somba qui batiké na bango pour bah outi moi les bandes pour bah y a à pour bah participer na hommage on a en tout cas tout ça évidemment vraiment un grand sorry na part nanga pena côté y a producteur oyo alingaki a bêtisa soirée on a Nisolo ya JB Mpiana oyo mokili mobimba ebandai ko loba na bande ko na ye mususu na ba supporter na ye mususu na ba fan club na ye mususu obandai olbake JB Mpiana alingi abeta concert na cadre humanitaire alors déjà ba kombata ba boya ki yango parce que molimo afu mokimbango ezo sala to ebai ke zanango concert na cadre mo humanitaire te mais to ebai ke Hippolyte Kanambe azana sima ya concert wana Alors, to meka kinde to salara a na bon meseno ke to ko boya ngona no liboso mais juridiquement il faut que nous reçoive papier à l'état pour tout l'accès que concert on a vraiment et ko zalaté. Alors nazo yebisa bande ko nangai ya ba musicien o bazana kati ya Congo concert et ko tikalaka ko zonga na kati ya mboka oyo na ba force na binoté to na ba campagne mike o bozo sala wana te. Pour na concert et zonga awa il faut bino bo comprendre que diaspora mobimba bazana posa ya gouvernement oyo ezana kati ya Congo te donc Hippolyte Kanambe il faut alongwa nde masolo ya concert to kofandaka poto minga osolorana to solora masolo wana donc jamais concert et ça la makana ba défi alors to se posa ki beaucoup de questions ce qui réellement JB azoloba ke eza concert humanitaire et lingolo ba ke bato fo ba ya pour ba soutenir ba pesa mbongo pour mbongo na ekenda ko aider bato mo bosongolo Mais la majorité ya bato balobi ke tolingi ya moté. Pourquoi JB azay ko insister? Alors na fumola bino to mema ki JB na tribunal na Paris. Alors na Paris to yeko vérifier que même garçon oyo azala ki ko sala ba publicité ki ya lobi ya producteur ya JB et yeko to yeko comprendre kuna na niveau ya justice ke azala ki na yeko to producteur te po ba tuna ki ye ba question ala ke ba document légal oyo ezola ke sa ke ya ko sala producteur. Azaga tana document mongote par contre toye ko mona ba récit na ba caché oyo JB azwa ki mbongo ba pesa ki ye mbongo na ezaki débloqué na Hippolyte Kanambe mutu oyo azala ki responsable na yango il fallait asala concert wana ezala ki badivé lokola badivé azaki mal répété moyen tango po abima alobake nazobe tsa concert mona cadre humanitaire
et Rosalate parce que attentat déjà à plusieurs fois chance pour na abet sa concert mais et Simbaté alors ba descente ba salagi bango ba César Ngadi et les autres ba kendeki mbongo wana et yaki pour na Hippolyte Kanambe il faut concert ezonga parce que ce qui concert ezongi et ko distraire ba to trop moyen bango ba to diaspora ba tia esprit na bango to mayele na bango na mambozo le kanaka tiamboka te donc concert eza element moko ya makasi po na bango na niveau politique na bango oyo kolali sa bison surtout pongi pourtant ko banda concert bo bandi mambo bilamba do bo bosani mambo ko sokipe na bato na kata Kinshasa et puis boye bandenge ni bato bazo souffrir na kata Kinshasa alors ki apesa ki mbongo wana e pa ya badive badive aluka ki producteur moko ya congolais mais abatamaki ba utiliser sikoyo garçon wana oyo abimaki lokola oyo haïtien wana ou ya bimagi loko la producteur. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Tango atindi batunaye, parce que garçon ope a yebike, manipulation mo yego leka, nenge kanan bazo manipule ba Congolais, na likolo ba Congolais, yepe azagi n'espoir ke, akoko manipule biso na bandeko na biso ba Congolais. Mais entretien o basala ki, epa ya garçon wana, en tout cas, emema ki ye vraiment na liwa, po azala ki vraiment à l'agonie, garçon wana, et puis ba mema ki ye na hôpital, avec surveillance ya police, ne bande kona ye bakende ko mema siko e producteur wana siko na justice producteur ango abangaki to ba misa ki soki Alain soki ni ango wana Alain Claude ye abangaki aye ko dévoiler secret ki aza producteur te alors producteur en question to ko tana na côte alaksa biso papier o ezo laksa ki concert wana e ko sala humanitaire alaksi biso ba reçu o ba sali ba stiné bango na JB ke caché na ye ezali. Premièrement, concert humanitaire caché à la raté. Alors, il y a un concert qui est caché à Esali. Y compris, à une liste de 40 musiciens au Aroyana Bango. C'est-à-dire, il y a un copa Bangoul et il y a un Kati. Dans le cas où il y a un. Alors, pour la JB, il y a un simple. Il y a une carrière qui est kini et il y a un sous-souté. Il y a un musicien qui est là. Il y a un concert qui est là. Mais à côté, il y a une déclaration politique. Loko la bayebi ki pa na ba combattant, il suffit qu'on sa déclaration politique ba bengi yo loko la combattant. En ce moment, abandi ko betra playback na ye na kati ya Paris, so ki Paris eza na surveillance te. Wana eza ba plan o JB azalaki nango eza yango wana. Donc, concert eza annulé, eza la juge ba pesa biso mitindo ya papier te, c'est-à-dire juridiquement te, mais biso mo déjà to strobi ke concert e koza nango te. To kozela ka to zo papier na poto confirmer, poto ki ndejour nango te, mais bisomo déjà nano concert ekozalate. Alors nakati ya masolongo azana mwasi moko o bazo utiliser ye soki bo koti nakati ya Facebook bo beta bo mona mwasi mona kombo ya Mami Matingu aza jeune fille moko bo ya meti mona mwasi wana azali deuxième femme ya Obin Minamo soki Minamo boyebi Obin wana bambongo yaka o yakuta na bato mingi mingi yaka na kanala mona mwasi wana ye muto ye bande na bosola na ba combattant po a pesa mbongo po na désordre de côté mbongo ba combattant mususu bazo sala ba déclaration moko ya chichite boete nini boete do eza ba mbongo mwana mwasi wana ayaka na ngoso kozaka na internet kota beta Mimi Matingu mwana mwasi wana azam meti ye azali element très dangereux c'est-à-dire bazana ba système ya ba poison oyo ke ba kokuta na na marche a pesi mbote mais ayebi ke loboko na ye pour la puissance il y a nini poison là ici là ils ont senga au moins 4 heures mais il y a fait ça qui aura mboté même soko zongi na ndako sokoli maboko soko lié biloko lokola ngengeza la kati loko wana il fait ça la 4 heures du temps avant ici là donc poison oyo ils ont kota awa ils ont kota bandenge ebele en tout cas to senga na ba combattant mingi oyo baza ba ami ya mwana mwasi wana bozwa déjà ba photo na ye pobota la ke mwana mwasi wana aza mutumoko oyo azo infiltré na kati ya combat pona koluka kobuma bandeko na biso mususu bazalia na nzela bandeko na biso yango message nazo pese pa bandeko na biso combattant même soki yona muninga boyoka na rate mais ko koma na niveau ko sacrifier yete et pa ya ennemi ya ennemi na biso na répéter même soki bino na muninga na yo boyoka na rate mais ko koma na niveau ko sacrifier yete et pa ya ennemi na biso parce que o gagné et le remonter combattant tout ce qui a une idéologie na biso donc ceux qui na moni yo ozo bunda na nzela na moto ya PPRD na za obligé fona kota parce que yo za combattant ko sepelate ba beta combattant pour obiter na kota te tango ba ko beta ye et ko masangwe ba beta ki combattant moko alors sangwana e ko songa na yo oza pe impliqué na katia misolo yango voilà information o to ko pesa bino na compte ya JB Mpiana
Yangoana et puis na hommage à Papa Taboulé. Alors, ezala mwasi moko ya anglaise awa ayebani na ba congolais ebele a participer na ba réunion na biso. En tout cas, tout leader congolais sokouté na mwasi wana. En tout cas, soko tangi komba mutumo, il faut ayebani na kombo ya Viviane. Auti wo sala CD, imaginez que na mboka na biso nano ba ministère bazo calculer ba mususu meye a sala CD pour na ba enfant de la rue. Ayembeli ba congolais bana na biso oyo baza na niveau ya Congo o ba bima na mboka ayembeli bango. Alors boko landa CD wana kala mingi te nde boye ba eloko nini oyo mwasi wana ayembeli. Alors on a garantir bino que à partir d'aujourd'hui émission R de vérité est comme sponsorisée na Box Office Cargo. Box Office Cargo est un nini. N'expliquez nous moi mouké avant tous les canaux rapides pour ngonget. Box Office Cargo est une compagnie ya maritime, c'est-à-dire etin di kaba voiture ba soko lingo o longwa ao par exemple pour kangabilo kono nyen surtout aux en Afrique. Soko ke pa na bango bango ba kosa ile container ba kote biloko na yo ba ke ko livrer yo na adresse na yo na kati ya ndap. Même soko za na ba agence na bino mo supone za compagnie ya munene hein. Soko za na agence na yo mo so amuke muke o ko zo bénéfice que moi ba client mo me e bele pendate. Soki ozo struggle, c'est-à-dire ozo na difficulté ya ko tinda eloko wana e container e kende même ya 27 pieds bango ba koya ba ko solola na yo ba zui 27 pieds na yo wana ba kotisi yango na bato ba ke ko livrer yo ti na kati ya kin. Donc eza compagnie moko ya munene oyo efungwami na kati ya communauté na biso bazo benga yango Box Office Cargo. Bango de ba komi sponsor numéro 1 ya R de vérité. En tout cas voilà mosala oto salaka soki osali mosala na pozo résister oza toujours na lifuta bien. Donc à partir ya Box Office Cargo nde boko mona siko ba émission et ozala régulièrement et puis tamsu to changer to ba samba hours et belé c'est-à-dire ba air comme moi et belé. Donc wana eza li solo ya Box Office Cargo. Alors ma solo to zungo to ngito solo nango siko po to zwa mo page moko en couleur nege to mesanaka to ngo kuta na nande ko na biso moko boye ma solo o to solo la nango na kati mboko yo ezala ma solo moko to zanga inspiré na fumu kimbangu waza prophète na biso o aloba maloba ti lelo yo ezo ko kisama. Alors alobela kango kaka po na bato bakenda na église kimbangiste te mais azolobela bana bilaka. Alors, ils ont un garçon moko, azala ki na ye designer, c'est-à-dire mutasala ka moni timo, ilo kona beti, tam susu ye mutasala ki mo ba dessin wana bani ba kati yango ba nini tout et tout, hein, na bi tam susu ya metam susu yeti, mais na pesi mo idée pour bo comprendre, parce que ya sala ka yango, musa na lera mbongo na kati mboko yo yango wana, mais alala ki, fumu kimbongo azolo belaye. Alobelier, chance, yepe azaï ko tikate, azaï ko koma. Alors, tous moi page moi publicité, tous les Hollandais a expliqué biso nan ndenge nini on fou mukimba on bande ko lobelaye pour e permettre a tiango na papier et tikala lelo nangana yo et koma histoire tous s'inspira na mambo oyo ye alobi ndenge pe Bible Jean Komaki Mathia Komaki lelo to kotanga tangango. En tout cas, bozo chance na bino pe bolanda maloba oyo mutu wana ndeko na biso wana akomi yango botala ngo na molimo botala ngo na mosunite botala ngo na molimo nde boye ba place nini biso ba noir toza bloqué pe toza okoka ko sa sortir te pourquoi et comment to goluka to sa sortir na kati ya prison oyo ba tia biso moye to bima ezate. Suivez.
motu ya pauvre na kanisa ida mwasi na bala na kanisa kaka bano yo na bota na sepela kaka mpasi ya mokili esali kotikala mokolo na kokufa mokolo na kokufa ngai motu ya mbongo na kanisa falanga mingi oyo na tiki na kanisa lopango na baka minyo Kanisa bana nga na tinda na poto mama mokolo na kokufa mokolo na kokufa ngai motu ya kwiti na kanisa kopo ya masanga na nga na kanisa nini kaka suka ya sansa tango na melaka ngai na baninga ah mama mokolo na kokufa Mwasi ya ndumba Na kanisa nini kaka perika nanga Na kanisa nini kaka bilamba nanga Na kole la kaka Afrika fiesta etika la mama Mwakolo na kokufa Oh, Bernadia! Mero, chumi peza kasame! Eza la deja bandaka la yo yebi! Oh, me, ozo teka mwa tu? Oui, nazo teka mwo, nazo teka pena ndaku nanga oyo Koteka et comment moderniser ce que l'on peut faire. Nous pouvons aussi la facilité. Contactez sandopage.com. Ah bon? Sandopage.com et y est pour la postale de mon guignon sur Oyo à l'unique au Somba. Nous pouvons Koteka et le connaître. N'est-ce pas le connu? Ma voiture bouillée, ma ndakou, ma meuble en ndakou, bilamba, ma pareille électroménager. Par téléphone, biloko ndenge na ndenge. Na sandopage.com Okoki kosomba pe koteka Awa na kichasa Tope na mokili mokima Kasi, isuki wana teme Nini isuki? Na sandopage.com Okoki pe kosala barankontre Okoki pe kozwa mosala Okoki pe kozwa ba formation Lolenge na lolenge Wow! Obi que ça vraiment intéressant. Intéressant mais. Si quoi on aille, soit on a contacté zandopage.com. Faut laisser la ligne. Tenez la internet beta www.zandopage.com. Na zandopage.com petite annonce. Tout se vend. Tout s'achète. Et tout s'échange. Voilà, de retour na studio ya R de vérité ndenge tolobaki tokoza leo na main guest na biso awa na kombo ya Alain Mbola aza parmi bato balingi bato basala o babenga ba designer c'est-à-dire soko ke ba collection sika banene tout et tout yem tasala ngo mais aye kozwa révélation moko papa mfumu kimbango asolola ki na ye Alors, Azaki très prudent par rapport à ba na habité et le René Salayi qui bison sur tout ça dans Angleterre awa et puis papa Fumu Kimbango a sola nae. Alors on a meka ko sala mo banquette nanga et to kei pe na ke na kutai nae mais yemo wa sabino par quelle inspiration et le René Salayi qui papa Fumu Kimbango a kutana nae po a sola nae qui lelo a réalisé rêve naye a tia yango vraiment na papier po a to kenda ndeba ngle babenga ka one by the one dona lingala moko na moko a expliqué biso po tanga zo sola nae na ite so bana sola nae na butu pe a koma ango na moi ou bien so zeko sola nae na moi pe a koma ango a tia yango na kati ya papier na ndele to za awa na kati ya studio na biso ya R de vérité alors papa Alain Mbona bonjour Bonjour. Merci d'avoir accepté l'invitation. Je suis en train de vous parler de Mbola. Mbola. Ok, d'accord. Parce que ça. Mais Alain, ils en ont bien pour la référence. Ça va master Moussous au Baïbioté. Et surtout, bien que tu aies dit que Mbola, tu as dit que Alors, mais quand on va expliquer sur Mouta, mais quand on va expliquer sur Yosa Design, ce que tu as dit, vous avez ta collection. Mais les deux communes, ils ont expliqué sur Marambo et Fumu Kimbango, alors qu'il n'y a pas l'air ouana. Ba histoire nyo soto za nango a o fournir le bateau na age nao eza difficile que ba marambo mingi o komi ao omoni merci beaucoup pour na motuna ba di bosso ya ko banda to pesa toujours mbote mbote na yo ndeko na ngai makila na nga mbote pe ya makila oyo e sopami e bele kati na Congo mbote pe na diaspora le plus courageux ouais. oyazwa ki
likano ya kotombola libanga ya kobamba mbote pe na oyo ebengami Cédric oyo amitumbaki po kaka na tina nini aebake solution malamu ezwa makati na mboka na biso ya Congo. Alors soki lelo yo po na kozonga la motuna na yo naza si ozali journaliste oyo to bengi biso to bengi na diaspora ba bengi kombata mais biso to kokolo bandenge nini oyo papa alobi na biso to loba tozali ya solo ba soda pe bana na ye. Alors ngai na kobenga yo soda, ozali soda molobeli ya ba kongole likanisi oyo eyeli ngai ndenge nini. Ngai naza designer eza ya kokamwa nazalaki na likambo moko ezalaki derangement eza ko deranger nga makasi. Cela veut dire que nako ko pesa explication oyo muta ko comprendre ndenge nini millionnaire azalaki millionnaire lobby alamuki na tongo na, avant que ne passe au 4 mois moke obioza designer oza designer oza sa designer ya nini ya ba designer oza designer oza sala ba shape ba car oza la nini po designer nazali designer oyo mutu nyoso ayebi ke ya bilamba. Okay. Na sala ka bilamba na sala ka ba sapatu na sala ka ba ceinture na sala ka oyo nyoso tangami bilamba lokola ba manteau, ba chapeau, biloko nyoso tout. Donc au créer yango et puis au créer. Ngai moko na dessina kayango, ngai moko na zoka idée, ngai moko na dessina kayango et puis ngai moko na kenda kana yango na factory et puis na avant na kenda na factory, ngai moko tout d'abord na sala kanano yango et bimi pena ya malamu après na pesi factory po baza la corriger et bimaka ka lokolo nga na bimisi. OK. Alors monsieur Bazou, on se va saler ngonde ba distribution ba shop ba. Sang ba sali yango nde sikoyo ezali na batu oto benga lokola ba bayer. Bangonde bazali ba bayer liko laxanini pona bayer tozobi yango na anglais. Bon la lingale liko laxanini ba oyo ba somba ka ba stock. Par exemple osana shop na yo oyé allez, ou le sepeli na oyo nga na salaki peut-être la veste yo lati peut-être la veste nga la lati oyé pa inangai ou le bikete nga na besoin ya 200 pièces. Ya oyo po na magasin na ngai ya ngonde to bengaka bango ba bayer. OK. Bon eza ndenge wana epi nazali beaucoup plus sollicité na ba designer e belé oyo boyebi ba ba kombo na bango na travailler mingi na mindele na ba chinois na ba tio surtout donc na un peu travailler. Alors tant on a yaka toujours na tika un de plus. Et yango wana nazali koloba esangi ke un jour moto yonga na chaki motema et a fait moto yonga na chaki makanisi na ngai ki azali yaya ndeko mokolo pola ko kolakisa ye azala ki en anglais anglais wana azali billionaire. Oui, va bien gaga billionnaire. Alors hier hier qui paye nangai le cola qui a hier bingai tozali toyebani bandakala. Alors alinga qui cause la sponsor nangai. Et zokande azala qui na likambunai. Et le cola est salaki que ngai na hier le loto koma na situation na komina yango. A invité qui ngai pe a pesa qui ngai sika moko o ezali que batunyo sotu ba yebi na Regent Street. Ezali na Covo Garden na pembeni donc close na Piccadilly Regent Street. Alors nazalaki déjà na ba shop mais tant ouya proposa ki ngai immeuble wana nazalaki très content parce que naza jeune et puis na linga ki vraiment musa na ngai ki liboso. Na yango tant na koma ki wana nde biloko nyonso oyo memama ki wana mokolo ya ya show ezala ki vendredi batu baye bele ndenge kaka batu ba mesana koya na show na ngai oyebi ke bayaka ba prince bayaka batu surtout bayaka. Alors mokolo wana tuka ezala ki show oyo babengaka privé biso na anglais tolobi private. Voilà. Alors show wana tango sila ki malamu leki na ngai il fallait abota. Et les qui n'ont pas abotaki, moi n'en ai rien à dire qui a moisi.
Alors tant que je suis là qui na lobaki ke ifona ki ndeko tala mwana. Ko kenenga na kendaki nde to passé tant na leki samedi dimanche ne assistante na ngai atinde lingai message. Alobi ah est-ce que au moni email oyo ngabi email ngoni habite au moni email o tenga habite na moni email te mais tant on a tala ki email moto oyo ngai na chaki biloko nyoso na immeuble na ye toza na ba papier toza la ki na makamu nyoso tout avant biloko ya wana moto wana a changé serrure a changé clé na kei kota la ye nzokande bango basi ba sala ki deja ba je na bango na ba policier soki ngai na ye lokola nga nazali moto biso soti lobaka peut-être moto moindu biso tozaka ngona ndenge ya raciste soki na meki il faut batwana babetanga masasi na kufa alors na komponabilité liboso ezalaki na sens nini mais avant ça na zwaki ba lettre mi balé oyaye oyo elobela ki ngaike na kende ko rejoindre na ba église na bango ngai na sala kimbongo na mosala na ngai na yebi église mokote na ndenge ya mabe po biso zo tuto yebi kaka église oyo ezalaka kaka nini katoliki église oyo biso tokendaka okei na église wana okei kosambela alors na yebaki loko mokote mais église oyo ezalaki kobenga ngai nazalaki kosatande na ngote mokolo mosusu ndeko na ngai nazokoyebisa yo ke na comprendre te na bibo zamba lokola eza église na kende nano kotala kokoma nga na komi kaka pembeni ya porte moto na ngai komi kilo nabite na mosusu eza journée na ngai te na baluki na zongi kozonga nga na zongaka nde wana kanda nyonso tu ekotaka soki pe kanda soki pe loko nini nga na yebi te. Alors na ndenge baye ko sala makambo so tu akangi kaka oto benga ka biso awa to bengi yango civil matter po ozali moto yebe loko te bazwi kaka biloko na nyonso tu bakangi yango na ya ko tala boye na kati ya biloko bakangi mbongo na banki ekei website ekei biloko nyonso donc cela veut dire que ezala ki ngai millionnaire lobby na lamuki na tongo na komi moto aza na mbongo te ezala ki pasi na futi ba avoka na tamboli ba avoka na futi mbongo ebele avoka kokoma soka yoki kaka komo ya mutu wana tanga avoka kokoma kuna liboso ya juge alobi ah na bosa ni papier moko. Alobi na bosa ni papier moko. Sikoyo, tangu ya bosa ni papier wana, ngai mutu na ndenge balwa ezali awa. Ngai mutu foda futa. Batu oyo bayibinga biloko lisusu na bimisa susu 30 mili na pesa bango. Na changer ndeko nazo bimisa na changer 5 avocats. Na zuba jamaïcain. Naziba ghanaien naziba anglais makamozo simbate na moniti na te na lobi ngai il faut na komina na suka il faut na fukama na lobaki papa na sali nini na mbongo ezala ki cash na ba djama parce que na za tailleur ya ba djama na za na combo na kata ka ba djama na sala ka pe ba bijou soko kei na internet okomona ba biloko na ngai na salaka. Ngai mutu na zwakata mususu moni diamant na tie na chaussure. Na zwaka diamant na tie na nzete. Eh? Obiso to benga ka astika. Na zwaka diamant na tie na bouton. Alors na zana ba client ebele. Du coup biloko nyoso ekei. Na ki mambango esika ko ki mezate. Tango
na ye na fukami na bandi ko sambela ngai na fami na ngai na ebisi yo ko sambela ngai za lakini nini na lobi papa ah nzambe pona nini ngai mutu basali nga mabe nga mutu bayibinga mais ngaka mutu naza ko souffrir bisusu biloko oya ngai na mbongo naza na bana oyo pesi ngai mais na ko sala iloko nini pona bato yo basali ngai mabe est-ce que solo yo zali kaka nzambe yo biso tuzali ko luka est-ce que ngai na yaki na mokili tina nini pona iba ke loko mutu te na sala ka mutu mabe te oya ko yana TV oya ko mona ngalo bikenga na sala mabe ala ki samusa pinai na sala ka mutu mabe te na bime eloko yelinga ndenge nini peza ko tika ngate eloko nyoso na ko sala pona soulever balandi ngai naza obligé fallait na changer kutu ndaku oyo ngai nazalai ko vanda na changer yango parce que bakomi ko tiela nga poison même ina poignard. Ah bon? Eh. Alors, na mona ki eloko nini nga na ko salate. O naza ko loba mutu zo to ayebi okeyi na computer ko mona ezali David West mutwana. Na ebi si yo ke na mona ki solution so ezala kite fallait kaka na prier. Tango nga na bandi ko prier. Na lobi papa nga na za na posa na mona Nzambe na mona yo parce que oyo komelinga ezali problème. Na ebelo ulinda koko salate. Wana ndekona ko saote na tikala ki ne lokote. Mbongo nyoso na futi bavoka. Na komi ko luka meme ya ko luka. Nga moto na luka kate. Alors tango na bandi kosenga mbala moko incroyable mais vrai na yoki ngai moko kati na ngai ngai moko kati na ngai liloba ebimeli ngai elobi kanga bible wana na sutuki abi oh na kanga bible sosone kanga bible wana abi ozo luka nani nabite naza ko luka nzambe parce que ngai naza na besoin oyo ala kisanga soki nazali nani tina na ngai nini kati na mokili oyo parce que tozo ko sala tozo bunda poto bongisa mboka lelo biso batoto yali ba kombata ponga nazali kombata oyo abi makate a soutenir kaka baninga na sima na financièrement siko oye tourner le ngai et la kisi nini na lobité ngai naza na besoin na mona nzambe wana aye bisanga vraiment tina na ngai nini kati na mokili parce que toyaki toluka na église toza kolela na partout toza kolela toyaki toluka mais tangu yo luki okomi na point wana siko yo mususu kaka ndeko obiso to bengi ndeko na biso ndeko na ngai lokola mundele azali ndeko na ngai kaka yeli susu aya li susu kosala nga mabe mutonga na mona lokola papa mutonga na mona ki lokola yaya aye li susu kosala nga mabe comment et puis ye mokote basangeli ngai alors nde yango papa ki koyebisa ngai alobi na nga lobi kanga bible wana papa nani papa oyo ngai na monaki oyo ngai na yoki liboso alobi na ngai boy alobi kanga bible wana na kangi bible nabi tanga na kangi bible nabi ah na kanga bible pona nini alobi kanga bible wana ngai na koyebisa oti na nini tangu na kangi bible abandi ko yebisa nga sikolobi ozo ko luka nani nabite na zo ko luka nzambe alobi me yo zali nzambe ngabi oh ngali so nzambe ndenge nini
ngai moko naza kosoya na ngai nabi oh nga naza nzambe ndenge nini alobi yo zali nzambe epai na nga ozali mwana nabi oh epai na yo nga za mwana ndenge nini alobi yo zali mwana na ngai lokola oboti okomi mwana na ngai bana oyo boti nde bazali bana ya nzambe ya nzambe ya yo bazali bana ya nzambe kabi menon kambo komi sérieux na vandi tina ndenge naza koyebisa yo elekeli ngai mutu na kimi epa ya ndeko na ngai moko ser na ngai moko tozalaka na ye na mobali na ye na bandi ko expliquer kambo na comprendre te batu na ngai misa bazoyebisa ngai balobi mes patrons soki olali ozako loba makambo moko boye tozo comprendre te na munoko na yo ozako loba makambo ozako loba oyebi makambo ozo loba te oyo ozako comprendre te me ozo loba soka o se reposer muke ozo loba makambo ebele kabi makambo nini ngana zoko loba habite ozo loba makambo ebele patron biso to yebite poto munoko yo ozo loba biso to yebi yango te abi oh ngai ye naza na portable na bandi ko enregistrer ba makambo ngana zoko loba nde siko na kenaki ko mona vie na ngai moko azali pe combattant na lobi vie ta makambo ngana soko mona tina ndenge na komi na point na ebisi yo wap papa Simo Kimbangu oyo ngai na koli na yebite nazali kimbangiste baloba so kimbangiste te nini te me na tongi elamba po ala kisinga esika ya kosomba materiel esika ya ko ndenge nini designer oyo ndenge nini ngana ko kata pe na tongi elamba wana na tongi yango pe na lati yango tango ngana za ko loba na sali ba video même ba bazo ko mona ngana lokola mutali boma qu'est-ce na parmi ba livre oyo design elamba ngo tongi yango elamba oyo ngai na tongaki yango oyo elamba oyo na tongi elamba oyo elamba oyo zo ko monda oyo ngai na tongi yango na bilamba nyonso nga na tongaka tina ya kokoma na kotonga elamba oyo oyo yande osali coupe bani etu na ndenge nasali coupe na yango makambo nyonso soki alakisaki yo place nini okosomba tisi alakisi ngai esika nini tisi couleur nini onga na kozwa namonaki yango lokola drôle mais ezalaki drôle te tango naza kokende nga siko na tuni me na sala lobi ngai nazali yo nga nalobi papa me yo soko ozali ngai ebongo molimo alobi molimo yokanisi molimo ezali nini alobi molimo ezali ngai ngai nazali makila na yo oyo bango bakomi donc ndenge totambolaka na mokili toza koloba molimo moto ayebi molimo te moto akanisi molimo ezali banda na ye eyaka kati na ye nzoka nde ayebi te kende tobotamaka na molimo pe tozali milimo oyo ebengami toza banani makila ngai ndenge navandi awa nazali juste un goutte ya makila lokolo moni mai oyo nazali juste goutte ya makila ata na lati naza koloba ebele naza juste goutte ya makila alo tango na kimi bambangu na bandi kopesa ba témoignage wana zopesa na ba na ba kamera na ngai na bengi ba kamera na ngai batu baye bazo ba me pantoma ka mozolo ba biso tozo yo kati me bazo filmer ba bandi ba montage tango na kokendo pesa ba ndeko na ba montage ba baby siango ba pesi ba raison kaka ndenge ba vuka ba ndeko pesa nga ba raison na lobi me kambo eza grave mais papa atiki ngai te aza toujours na kolamusa ngai alobi kende lobela bandeko na nabi na kosala ndenge nini abi il faut sikoyo kaka na koma na bandi kokoma buku oyo na français nayebi so mutuna ngai eye kilo natiki nalobi bon ça va problème eza te na bandi kokoma na anglais mutuna ngai eye kilo natiki mais tango ngai na yoki lisusu papa alobi na ngai alobi
balangi oyo zo lingo koma ezali balangi oyo ya yote biso na kati na mokili to bengango na ndenge na biso ala mokili to benga balangi satanique abandi ko expliquer ngai pourquoi ezali balangi satanique nazala ki na difficulté même ya kokoma lingala mais tant na bandi kokoma lingala ba dessin et corriger ngai naye ko mona ya solo ke oyo nde azali vraiment papa alors ngai na kolakisa yo buku oyo avec livre oyo nga na komi oyo ezali juste mémoire mais naza na besoin ya bande kolanga nyoso baza kolanda biso na minute oyo ba kombata ba kombata ba o nyoso baza kolanda biso na minute oyo na nde kolanga e kanga ngai na liboso na bino na yesa bino ke bitumba o toza ko bunda ezali bitumba oyo bino boza ko comprendre te ezali bitumba o ezali physique te ndenge miso na ngai na yo ezali komona eza bitumba oyo bozo comprendre te ebandi lelo te bitumba oyo toza ko kota deep na kati na makomi oyo papa achenga inakoma epi naza si moko na bino akozwa kayango po akomona kezali verite petangu ya kotanga kango ako comprendre tina nini biso valeur na biso ba congolais poto yebi sous valeur te poto bungi ba valeur na biso peto zali peuple oyo ezali kokola ezali juste kokola pe na mutu makasi ole ke to zala to comprendre mais toza ko comprendre te lelo papa azongi singai na nyoso yonga na zalaki alobi na nga alobi bozwi na eza na probleme te mais bozwi ya solo ezali il faut ko yeba makila na yo ezali nini petina na yo obengami mutu na kati ya mokili ezali nini tokobana nanu liboso awa oyo bandeko baza kumona awa oyo Congo ezali nini Congo ezali motema ya kimbangu Congo ezali motema ya kimbangu. Alors, tina nini? Ah, donc parti au sous votre mandat, on a parti au ndenge et sala boy et cœur. Yes. Motema yango wana. Ezali motema ya kimbangu. Fumu kimbangu. Alors, Congo na biso esengeli il faut koma makana lettre K. O eza komona oyo. Parce que tozali na oyo bango ba bengi politique te biso tozali bana oyo esengela ki baza na mokili bana oyo ba botami deja bazali deja ba king na ba prince alors oyo ya kokamba kati na Congo esengeli na ye kobenga ma presidente. Mais kobenga ma mokambi. Kobenga ma oya bengi mokambi. Cela veut dire mokambi azali lokola. Ndenge yo zali na kati ya famille na yo. Ozali na bana na yo. Ozali kokamba bana wana. Pwetu yo zali papa. Ba kende na mabete. Ba tambo ya na mabete. Yonde. Nyo se kowute pa ina yo. Po bango bazali jiste makila. Oye zali ko developpe. Yango sikoyo ba oyo bazali na mbula moko na yo bango ba kobenga yo fumu po yo zali oyo apesa mi liboso na ya bango
po na botos ya koyoka yo pe na botambusi mboka ndeba benga mfumu ndeba ko benga ye mfumu et non pas président pas président toko kota na kasi na mozindo oyo ezali nini awa toza komona oh ne c'est inspiration ayo. Inspiration oyo ngayi donc fuma a révélé ngayi oyo naza ko koma po biso to benga ndaba design na ba photo nyoso nazali ko sala parce que au départ ngana dessinaka omoni ngana dessinaka et ko dessiner na ngayi tina na nga nini papa apesi ngayi parce que ngayi moko tanga tuna kie na bi ah e bongo ndenge nini ngayi naza ko zwa biloko oyo nako banga na tuni na bi ah mais ndenge nini naza ko zwa biloko oyo nyoso tu alobi na nga lobi parce que yo ozwa batemité effectivement na bekol nyoso nga na tanga pap même et si kanga na sala ki na Belgique na tika na jamais ko zwa baptême même na internat bande ko nga ba yebi ça dit soit le gueu do baptême zo alobi la gueu so bato bazwa baptême zo ba sayani bato yo bazwa baptême ezali lokola ke bazali ko kotisa ba papa sa net yo boti mwana okay ko tika ye epayi ya na église ko tiaye peut-être baptême po akola baptême ndenge bana bakola ka mwana efaza la baptiser boye boye po molimo mo santo za la kati mo njoka ndezali molimo mo santo te mwana wana tanga zali ko koma baptiser azali directement na kolata lokuta azali directement na kolata molimo na nyoka kati na ye directement azali kolata molimo na nyoka kati na ye o ezali ko komisa ye mobulu o ezali ko bebi sa ye o ezali ko kende na ye banzela mususu o ezali ko pesa ye ayeba ta mususu importance ya langi na ye te mais ata l'importance ya langi mususu pe deja parent azali deja na rythme wana parce que parent tanga za ko mona ke mwana na ye aza ko loba français ndenge ye aza ko loba français moni ke mwana wana za mayele nzoka nde mayele wana ezali mayele o ya miso mais ezali mayele ya makilate. Donc mayelo tozali ko mona oyo moto azali ko bimana ndenge biso tozali okoya olobi ba français ba anglais ba nini obandi ko lobanga nazali licencié nazali doctorat nazali ingénieur nazali mama ngambebele ezali mayele ya miso oyo nyoka tie yo o flashé otala bomengo nyoso tu oza ko mona ezali oyo mutu aza ko zwa tango aza ko sambela lobi ngai fo papa pesanga boye pesanga bomengo banini ezali mayele ya miso na makila na yo ozali zoba po ozali kaka na koyeba te soki ozali nani yango moni dessin oyo eye eyebisa biso tina nini biso tozali ba kongolais naza ko expliquer yo siko Sigo, par exemple, tout à la rue, je t'en avais un screen. Comme on dit, par exemple, Neti, Oche, Makila, Awa, et Poche, Makila, Awa, Nakir, Oche, Makila, Momouke, Awa, Ezolbani, aux alentours, Namo, Sigoyo, Ezana, Makila, aux alentours, Namo. Voilà. Parce que Rouge, je signifie Makila, pendant. Voilà. Juge Oyo, Ezali, Makila. Parce que Lobby n'a biso bien. Moto, à côté, à Yangon, à Pembe, à Koumonake, Papa, à Lobby, Yende, Azali, Mokeli. Asala ki mokili na lolenge na ye. Etango asala ki mokili na lolenge na ye. Ne. Kati na ye. Ne apona ki esika oyo. Yo zali komona awa. Motema. Ne achaki bana na ye. Oye bengami ye moko. Me. Na forme oyo biso tozali na yango tozali esika nyoso yo zako kende oyebi soko okeyi na na France ou bien okeyi ya ba pays oyo so toza komona eloko nini basala basala ka toujours map oyo babengi na lingala babengi yango nini map map ezali lokola ezali chemin ezali ezali loko ezali kolakisa biso nzela makamu nyonso tu ozo comprendre siko biso forme o tozali na yango diferent na nyama biso nde tozali kolakisa tozali mokili
biso soki olingi oyeba biso ba noir biso ba congolais ba noir ba bantou parce que bantou oza koyoka bantou mais kati na bantou et d'accord c'est otina pour tozo ko place wana awa ezo la biso nini omoni congo ezali motema juste o bande kolanga bazali ko kosana pe bazali ko bosana bazali ko kanisa ki congo ezali motema ya afriki congo ezaka ka motema ya afriki te congo ezali motema ya mokili mokili cela veut dire ngai na yo tozali mokili oyo to botama ki kati na congo na forme ya mokili couleur na ngai na yo ezali ko représenter nini ko botama moindo parce que botami na kati na makila tango yo botami na kati na makila ozali ko représenter nini ozali ko représenter butu pe na moyi obotami na kati ya makila cela veut dire ozali ko représenter butu na moyi tango yo botami wana na kati wana oyo za komona awa ezali nini ezali makila na kati na nzoto na ondengo ozali awa za komona esika mai oto bengaka sperme kuzo kupande sperme ezali nini sperme ezali makila mais tango yaka na nzoto ekotaka na nzoto na mwasi na bolingo na yo pe na mama nde ebimisi mwana mwana wana tanga kobima kobima ya mwana wana azali kobima mbala moko azali baptisé pe azali saint ayebi eloko moko te na mokili o esengaki na yo komema ye na baptême te komema ye na maboko ya moto yo yebite ko garder mwana na yo ko garder mwana na yo parce que moto azali ko batela na yo muto boti mwana wana na mwana wana esika botami na ndenge asali ye ezali kaka papa ye moko esoki yo yebi na kotelema okokuta na ka jamais na eloko moko te pe ekomekaka yo parce que ndenge tozali na kati ya Congo Congo ndenge ezali wana batu mingi bazo kokanisa ke ezali na bandoki Congo na kati ya Congo ndoki azali te na kati ya Congo ndoki azali te yo zali mwana oyo botami na makila parce que Congo baza komona Congo tokokoma esika wana mais Congo baza komona Congo ce n'est pas que batu baza kotala kaka babia Congo ezali te Congo ezali ndenge moko te na mboka oyo biso tozali Congo ezali ndenge moko te Congo ezali makila oyo nyonso abotami na kati na Congo abotami na makila ya papa ye moko cela veut dire toko koma na esika wana ouais, buta o precipité moi temps parce que sur le lengi tozaka na une heure du temps avant okay. Raison pour sana pour makambeze belé na kati ya parents voilà. Na tamaki ya mo déjà ouais. Donc ndenge ezali awa eza ko lakisa biso boye na kati ya moto o ezali motema motema nde esika papa achaki batu oya benga kibango banzambe na libanda oyo za komona makila oyo ezali makila na nyama na libanda ya moto oyo ezali ye partout oyo ezalaki banyama donc buta soki na nalanda o bien makila yango yo sperme yango yo na bolingo ya complicité ya mama na papa ba boti mwana oyo za vraiment sain azane loko moko azane loko moko te besoin basala ba le kana baptême te non. Par contre, baptême, selon l'explication, il y a des gens qui ont dit esprit moko boye. Esprit moko boye, ils ont dit et puis tant que wana, bato ba yebi. Ah, obimi a oyebi lo kutate. Oyebi lo kutate et loko moko te. Baso koti selo ka lo kuta. Ils ont le kola maï, te. Maï, ils ont naturel. Tant que maï, ils ont naturel. Soki yo moko, o lingi yo koma soki ndenge nini, o ki o koti sa soukali. Tant que koti si soukali, to ben yango esprit it.
Et ça, c'est maïté. Alors, ce que l'ingo comme un des principaux là qui s'abattent aux gens là bango besoin au prouver ce qui n'est ni. Au long même il a spread parce qu'il spread tout ça au monde là, et ça dit maï, mais maïté. Alors, au commun coca. Tiens ma couleur. Au tiens couleur le sous. Donc, wana yondo comme il pena place oyo, au tout ça au lobani ni moli mona nyoka. Donc, idéologie pena maï et ça sous. Et ça est sous sauté. Donc, mascara de salamine. Et ça la mine de colo. Et ça le sous sauté. Alors, awa. Tout ça, on a makila. Makila, on a dit que nini. Soko tangi awa, et la biso ke fleshi, yalo kuta, et koti katina moto, moto, ayoki, et puis, monoko, et komi koloba, lo kuta na nyoka. Donc, ça veut dire que makila, et sangi si biso, makila et nyama, et sangi sibiso, to komi koyoka nyama. Donc, aux alentours, ah, ils ont makila nyama. Makila na nyama. Mais il y a moto mbe zana kati. Parce que mokile, salamaki ke moto, et salamaki ke papa yemoko, tant makila ki mokile, il fallait azala yemoko. Donc, ba congolais, il fallait bazala yemoko, parce que bango bazako représente mokili. Alors, tango nyama, a komi moto, na forme na yo, aye awa tant que vous mona awa vous avez mona ni hein mutaza ko mona awa ti ouais homoni awa ezali lokola wa mboko biso to vandi ezali lokola France Belgique Italie bamboka onanyo surtout ezali nini ezali bamboka oyo esengela kite na mutu kozala précisément ezali bamboka esengela kite ke na mutu kozala. Mais moutou aye, cela veut dire quoi moutou aye? Ye aya ki pona nini? Ye aya ki pona e tu fe yo. Bato bazali ko kosa na pe, bazali ko lobake. Satan a sala moutou te. Tobenga ye Satan, tobenga ye Lucifer, ba komo ye sobino bolingi. Mais, Satan a créa batou oyo, ba ya ki spécialement pona ko ambruye yo. Swana, nakati na biso lelo totika.